Bonjour, bonsoir, na batu bota la ngai na émission na bino booster makusa na lobaki na bino que matembeleza na Canada na laksem no pe sort sous sous ça sort ou matembele wa minene wana ya mbala yango yo matembele wa minene ya mbala donc eza o nyo kwa manaote o fo batinzo matembele na Congo eza awa. On a ça là tout on est qui sortent net ya mikie mikie ya moi batige milaina makasa mikie net moi baseleri boy mais ce que oyo est matembele ya sorti ya mbala yango on a la xano ke ba matembele izali yo kende ka na store dans la place bate ka ba legume na section ba legume okuta ba matembele comme ça au sali nini o sombi ou lambi, voilà. Donc, nazo lamba lelo matembe na biso ya sort d'ambala oyo tolia rakuna na Congo pour mona procédure. S'abonner na YouTube na ngai booster makusa okozala de cité. Merci. Voilà, neka nazo na yesino ke tola mama tembe ba o Congo ya mbala. Donc, eza awa na Canada. Oh, nazo sa eza congelé, teza penza ya sika yango ozo mona. Nazo longola ba ndeka kusala na kine ko em solo ba ke te matembele. Eza Canada te ezali na lakse binu ba sort mususu. Siko foye ba ka kombo okay na section ya ba matembele oluki place ba komi yam live pour mona. Donc c'est ça. On a zo la matembe au mona na yango na zo sa umba na zo to kuta juste après pour mona procéder matembe na biso yango après avoir ko longola yango na ko longola basinga donc ko longola nde to banelingala na kati yango sikoyo na zo kende na ko kalinga yango na ba biloko ono tcha na kati na za na tomate na biso ya mbuma na kati na tie matungulu na poireau ya moto kati et puis où ezali sardine disons comment on appelle ça mbisi na biso déjà ici tout somba de abasi ba déjà ba tia na maya moto donc ma querelle ya ngoyo mungwa na tia ki mafuta na moto suko na zo kende ko banda procédure na obanda nanu na ko tcha tomate ya mbuma voilà mafuta yango siko na zozo ya tomate na biso mbuma tozo tcha tozo tcha tomate ya mbuma na mafuta après na tcha matungulu savoir que tu as un ingrédient à biso dans ma fouta yango ni zo to kezo kalingama na zo tia ma querelle na biso mbisi o ezali nini cube magique de la tie cube magique na ya épice b pour na etcha moi goût to tia ma querelle na biso na moto ndenge zo to kaboye vous voici que les gimba mon pote chez qu'on a tous sans sans ce que tu as naturel et gimba été quand des gens en a maso bat sa school matin bien abisso l'école naturel maïn à l'égimité et gimme la bisso et moi matin bébé tu sais ce qu'on a bandit qu'au balou la moti au monde en ligne et qu'on bella moti quand on a beau voilà les légumes avec soi à moi matin de l'homme matin de paille à Congo et belle dans les arbres notre on a sani au coffee qu'on dit à mon afoufou l'osso dengue au dingue. Donc procédure pour nos lambes légumes ou mélatés 45 minutes déjà
procédé union ce salimi aux huiles légumes au longoliango disons au dongoli les cortiquer après au salinini sukoli yango allez yango na sukoli nazi na tie mafuta na biso na moto nazi tomate mbuma na tie poireau matungulu nalie ko tia mbisi na biso na kati na cube magique mitad na tie mungwa te pas cube magique eza na mungwa mais ce qui yo lingi au bakisa mungwa oko ko bakisa toujours mungwa. Donc c'est ça pour moi une des autres cas matembele yango et puis ba matembele ya Congo comment on n'a pas cité ba bilo nyoso eza na mungwa na kara voilà na zo tia matembele na biso na sani comme ça oko ki ko lia yango na fufu ndenge olingi matembele na biso yango. Voilà ndé la loba ki matembele biso ebeli matembele eza awa yo landa kaka place e procédé et puis place bateka na ba store nyoso o bateka bloko kulia okuta matembele za ko so sufrite na l'accès bino déjà marque msusu o soza marque pa o matembele o ya mbala ya makasa mnene ola oza na kombo ya munde na utusala recette na biso donc na lambi matembele mais o ko ko accompagner ngo toujours na fufu tu neti siko bonazo nazo accompagner ngona musuli penya muto amtaba benzako donc c'est ça nazo cha muto amtaba nga a pembeni comme ça nazo kulia benza ayayayayaya c'est ça penya na kati fufu o demonstration ngona muno sa bomo ya pande nulia moi matembele onyo kwa pamba otindela matembele na Congo ezao s'abonner na émission na bino booster makusa bokuta ba recette bile puis ba biloko miso na zo découvrir pour na bino kezaka kawa na Canada okosomba moza poso souffrir totinda na Congo ezaka oye ba combo neti toto na ba microphone boy webi koke kota combo na anglais ali okukuta na yango. Merci à Alain Kindeki qui a fait la réalisation et puis à Christelle Kindeki. Donc c'est ça, nous avons pas pour la bino. Je vous aime, je vous love. Pour s'abonner à l'émission de Bino Booster Makusa. Merci.